Awilo kamali na ngai. Awilo muzinga na ngai. Dame na ya pona yo. Dame. Comédien Awilo. Oui, oui, oui. La grande découverte TV. Chaîne Yabanambuka. Nadej Molato. Prince Molato. Betty Molato. Oui, balani ya grande découverte. Ah, toujours pas si vous avez vraiment. Awilo alelisi famille na ye, alelisi bandeko na ye, alelisi bandeko ya musala, alelisi peuple congolais. Ta okomona vraiment qu'il y a mibali vraiment, mibali ba olela lokola basi bazolela lokola mibali donc eza liwa oyo mtuté atandaki nango. Liwa maboye vraiment presque tala vraiment pas nini oyo que ba artiste bazo kana minute vraiment. Tala vraiment liwa vraiment parce liwa vraiment. Merci beaucoup. Merci Balanes pour la grande découverte. Problème Nicolas, problème Miami sur Nicolas Miami sur. Donc la place autour de là, tout baki sur Miami sur. N'anga moko kutu ezo salanga sur passer parce que tout ça a na kata moke. Na kata moke notre souci que la maman na biso tia la moine te. Tout ce que peut-être sur moko na biso artiste comédien na kombo ya Awilo. Pas matin na sala ma vraiment makasi parce que comme on a baliwa o ke ba star bazo kende ezo salanga passer. Bonjour monsieur. Bonjour papa. Mais aux la grande découverte, tu es à la mort ya cinquantenaire, tu es qui colle la maman na biso chala mwana, tu bimisai to kende kotika mais tu na 4 cas ya cinquantenaire, tout monde sous o ya moko ya bastar akufi vraiment, tu habité et ça c'est vraiment événement et comme le non sindenge nini. Donc ça fait très mal d'abord, il y a cause nouvelle o ya comédien moko okufa na komba Awilo. Tu es qui obimisa corps ya maman chala mwana, tu une nouvelle comédien Awilo akufi. Comédien qui n'est qu'au soutenir héritier n'a arrivé naïe ndé azwaki accident wana ils arrivent vraiment grave et bah ça l'union sur barrière ko sala ba comédien ba vraiment mobilisé na président naïe mayonnaise et ce qu'on y en est qu'au travailler et bah ça l'union sur barrière ko sala les autres une nouvelle que comédien Awilo akufi. Ça fait très mal d'abord comme on a comédien on a c'est un comédien très jeune. Azana na âge moko boy azana na flair d'âge pardon asali musala na mingi mais azaki na temps ebela osa peka musala ngo comédien moko social respect
oyoka na milliers ba comédiens même politique oyoka été na ba ranking ils na ba comédiens mais qu'on nouvelle où ils ont ça biso nyonso nzoto malili passi et puis na ba fête de l'année oyo qu'on perd des sous comédiens donc to lobanini question na me repose un peu question na me repose un peu venanga à Willow mais pas maté tous on a mingi ba star donc basta ba komi kotika tika biso mingi na côté ya comédie vraiment place wana liwezo tambola makasi ba poiso tambola makasi ranking eza makasi yo posa parmi moi qu'on a bango le connu vraiment wana et ça s'est passé vraiment entre bino vraiment parce que bozo kufa bozo bella tout comme ça bolingo pesa souté non problème ezali moni musala théâtre ya musala mona ba artiste baza ba homme public. L'artiste va toujours menacé, va toujours attaqué par rapport au secret tout musala ou nenge basalaka et je rappelle na tant ba bituma ebele. Raison pour laquelle un artiste comédien cause a ba distraction té. Liweza pour la batunyo so. Batunyo ba kufa na bango, ba peintre ba kufaka, batunyo to docteur, banani batunyo ba kufa na bango. Mais il y a des comédiens ils auront toujours reconnu parce que comédien artiste à la star. Donc maître Volobake et Nyon sera dans le bon Nzambe. Bandeko ba comédien, basa toujours la vie de prière, attitude de prière parce que temps ils ont mabé. Hein, toleli pe mingi, toleli mingi en tout cas. Ka o toujours batene ni sou ya Volobake ndeko la biso Wilo. Mais Nzambe razwa lo. Merci beaucoup. Voilà, bonjour, merci par moi pour beaucoup faire à Willow. Et puis ça on a biso à Willow Oyo. Bamsuto yebaki teki aza interné à un hôpital à cinquantenaire bamsuto bando ba mutu mo sa accident mais bat bando yeba été lelo akufi bat ba découvrir que zaki artiste comédien na kombo ya Willow. Un mot par rapport à ça, pourquoi yebana ki vraiment teki zaki à Willow mtaza na cinquantenaire? Ben on a yebiki ba parce que à Willow photo le tambo na ba page junior sur presque tina ba Facebook na ba NTPC ba ko télé famille théâtrale obligé to na carte to cotiser Biso TV Biso TV, Yakou Biso TV. Tu as coquette, tu as papa na bango. A Sénégal transforme pour na Willow. Bandeko bazaki faut pas tomber moi qui dit parce que à Willow en tout cas tout c'est sous-estimé. On a compris ce qu'on m'attend que Willow est artiste star. Parce que on a mis tout bien en mogo. Ce qui bateau baïka pour le la Willow. Bano tse na ba filmer qui pour. Vraiment surtout ça. Pour battre na moni ba la Willow na ndimete to zala boy c'est que ça qui bon et pas ça qui mon malamu ça bien mais non c'est pas filmer pour botam tout peu ba profil aussi na ngwa Willow on a problème té donc à Willow à ça accident na triomphal à Ogaga na virage triomphal donc entre 24 et na triomphal à Otagi aéroport en Chili le cas passe pour na nini va à aéroport na moto pourquoi moi ba foutu na moto na aéroport ba yakindi wana ba ko le taxi package pour ko mi batela mais na habité na ba fête bo la kati biso plaisir ngani na bo na ndimi na ko fêter parce que à Willow il y a des images au bon na Willow mukie on dit pas moto no et pas mi matoko nzondi no pesa répétition ba voyage ba belé donc à Willow kati biso sentiment ya ko fêter no kindi showbiz pour mo big ça jouer lelo spectacle naé on jouer kuna na basaki na mona va tout ça répétition mise en place mais quand on a triomphant on a truc appel na balosi modo ni za on zamba pesa ngama makasi na samsa ovela que ça banda ka bepo muni e woni balongo ngelo mona mutima to na moni susu miema onga sangana ulo pona miema na kutaki awulo na groupe miema d'être na longo pas gérer na comme chef à groupe le chef à répétition nous devons travailler par rapport. Ils ont passé commis, vie, maman, on va de foot à Awa, ils ont mobilisé $2,500. $2,500, on a facturé et bimi. Dans la zala qui n'a pas sans compter qui sont élimés, $400, $9, $800, qui c'est bimi à trois comédien bravo. Na Angela a vu un Serge Mwembo pasteur patron. Na mon baïdé on est au Sabaniki, mais il y a trois vélos au Bandaki et pas Pierrot, tout qui n'ont encore bossé na Souka. Tout ça, tout, mais dans mes mots, mon botoli, à botoli, tout à l'heure là, tu as vu que la mort, que la cinquantaine, tu as vu tout ça pour le programme. Donc, non, c'est un grand abus, tout le monde a pensé ça, au Bolanda Bisso, Bosso a mort, Botika Bissoté, Bosana Bisso partout, dans le Pango,
parce que matangi kozala ti mambo ekende et surtout bopesa ba fausse information ti mais go gagne suprême na moi déjà kuna bientôt là et puis t'éviter mon pesa ma mais docteur ba awulu accident go et ça la marqué ernini parce que to moni rita kanga ki journée mobimba et allait ka ye na ye bato ba notamment awulu ça accident ba 18h moins to ba communauté on fa ba 18h moins to ba so ba 18h passé ba 18h moins voilà ba benga pa mine ça est wana ki awulu ça sikola na 50 ça accident wana na sasa musika na sana na njili na wako na wana batongo na makasi to ko wa desi ba misile tout intensif kuna mudumonta moni awilo boy ta wilo kufi apa ba docteur mais question nga ezabu na luaya awilo parce que tozaki ana matanga ya mama chala mwan to kopati na luaya awilo ba artère vraiment comédien ba imba la moko belé est-ce que bazalaki déjà na matanga to ke ba pesi banka information beti baba ba yeka ndinga pe na yi omoni ba boya moko aye vraiment ndinga na yi ba ndinga na yi donc voilà ce qu'on a message ni oyo ko transmettre na ba star na biso ba comédien tout ba star en général parce que tout le monde vraiment porte sa loi vraiment et vraiment tellement ouverte na ba artiste ba kufa ba problème ngam na bino ba théâtre bo ça la vraiment na boyo kanité ngam na bino ba théâtre dans makambo ça vraiment tellement belé na profiter de mi mama tanga ya wilo mama boyo kanité wana ngala mama lo bela ngote parce que tout le mamba wilo oui parce que a wilo a confié tout le monde bango tout vraiment ba message to pesa pour na wilo to pesa message ni to za tout ça la bolamu au moins baba ya belé asa vraiment mutama na wilo comprendre tout ça la bolamu to tika ba hypocrisie oui liwe za pour na mututu nzamba tam na jour na kufela donc to surtout petit au kufela ba comédien ça JP musuba tout na to ebité no a wilo abano jouer les ta jouer banzonzinga ba te belé a jouer ba gag soit ba tala ba gag ya oya ba lemba ba ya mayo soit ba gag mikolo mususu de fois oya oya sala au monde na épée na kena ko musika te as artiste je pense au monde bilongiri bi soit za artiste moko ya moindre bon on attend musuba to musu te ba ba figure belé awa donc na bato peut-être ba fan pour la na ba message to ba te so ba koti na ba gag tuchika ya ba dynastie ana kina nozala tout temps mon groupe Jérémy Matondo as artiste pena jouer ka je banzonzi il peut belé ndezala donc na bato ba Hollande peut-être oyebi artiste wana te a jouer ka na bato yomoni liwane mamoko ba artiste comédien belé ba se mobiliser ba zoya au moni ba AG Omar et ba ngona ba ba CG ba donc as artiste ebani mutu nyoso to ayebi ya oui donc soki ozana besoin na image ya oui le bit Ah oui, le comment dit la maille. Ah oui, le musique la maille. Ah oui, le. Ah oui, le. Ah oui, le. Ah. Demain, rien pour l'ailleurs. Demain, rien pour l'ailleurs. Ah, ça va, oui, mawa likolo ya mawa passe likolo ya passe liweza porte ya mutu nyonso to mais oyo ekomi kokoma na ngamba ba artiste ekomi vraiment kokoma vraiment moi passe vraiment ya makasi pona nini te biso to lobelango pona ngai na lobelango parce que oza liwa maroti ou to contre normal ça anormal parce que akena ko accompagner collègue na artiste le accompagner collègue na artiste selon ba remettre selon otoyoki na kati ya mort awa ke na ko kenene wana asala ki accident pour tout consort ba memaki na hôpital ya 50e na hôpital ya 50e ana akomi donc comment na ba komaki na ye ba famille oyo ya ba comédien ba lobiki grand famille na bango basali nyonso tout oyo esenga ki basala mais esimbiti pour nini liwa ekomi kokotaka pona bongo ba artiste comédien ba artiste ba komi kokufa oyo ezali vraiment ba artiste bo fungola vraiment misu ba artiste comédien ba artiste musicien bo zala vraiment na boania parce que mamango déjà ekomi parce que ba professeur bimi trop pour na bino marame bimi trop pour na bino oya kolukelunga nsambe te oya kolukelunga nsambe te oya kobongola mutema te lelo tozolela mama chala mwan mbala moko pe toleli susu awilo
la semaine auto les semaine passée auto que les tokene qui okuna pe artiste kaka na semaine auto za suda ba matanga oyo zoko manini parce que ba comédien ba leli ba comédien vraiment ba leli ba mituna ba keso to sali nini loko zoka musangai na rotanga ba kombo na bango te parce que ba bona tanga ba kombo na bango ba o bazolela mais na kati ba matanga na rotanga ba kombo ba to balobaki te mais na mona ki présence ya président ya mayonnaise na moni Chabani na moni ba artiste vraiment ebelé donc bazole la vraiment artiste pesi bango passe na mutema passe vraiment na mutema et ça na ba tebele ba tuna awilo ngaza nani OK awilo aza parmi moko ya ba artiste comédien o azala no rankini o azala na problème na mutu parce que souvent ça raison mutu akufi non mutu azala ki malam non tant que mutu aza pe avi faut que témoigner kai o azala ki mabe faut que loba mabe na ye awilo azalaki mutu oyo abanaki kosangisa bango nyonso tu azalaki mutu oyo azalaki plein na batu nyonso tu azalaki mutu oyo abaki respecter ba président na bango azalaki mutu oyo azalaki soki benye na moment tournage abanaki koya abanaki koleka na ba chaîne presque partout aza artiste abanaki kosala nzonzinga aza artiste oyo azalaki kosolola vraiment bien parce que azalaki artiste oyo azalaki tellement cool na mutu surtout azalaki humble na mutu surtout na part ya grande découverte to tika vraiment cérémonie ba manifestation ya boui vraiment te tokozala vraiment na loi ya awilo et bande jusqu'à la fin tiba ki ndoko tiki na lilita biso tokozala wana tozana hôpital ya cinquantenaire tomoni ba président ba koti kuna yumo bira kezali fo masolo fo basolola tomoni ba président bino moko botela kuna ba président basa déjà na kati bazo solola famille comme ba artiste baza toujours pe ya groupe ya mo problème ya ngo ba artiste baza groupe bazolela vraiment moi vraiment tozo temps ya kosolola na bango na ngonga arrêté parce que ça liwa et puis si bango passe mutu surtout azolela les camarades na ye azolela ndeko na ye azolela azalaki vraiment bien na mutu surtout parce que tout le monde liwa na ye inerezebele ba artiste tout ba leader vraiment tout ba koyi vraiment to ebité ceux qui bazalaki kana matanga ya mama Tchala Moine wana toyiba te mais tosala kaka befa ya koyiba soki bautaki na bandaku to soki bazaki déjà na matanga ya mama Tchala Moine bayiba no se bon maman bakati sibo to soki bazaki na bandaku bayemba la moko toyibi te. Oui, la grande découverte TV. Chaîne ya Banambuka. Nadej Molato, Prince Molato, Betty Molato,